Ah. même kalamba azali apable osay ya croisadebongomia arisade abenga bamalambia nyonso yo mona kalamba yapria mpona mot abika de ata aveigle amona atababa aloba suo pourkui asaza na ministère te atikala na adoration o comprendre yango moni ke ndeko na biso na deje ayembi nyonso ya kuku ebimi na pwasa bato bayewana bato bakufa

e ouais. tomoni bafami ebele baki kokombola batombo vala baki kolona bapelusi bakefundana mibali a bmamabanda okufa olita mbongo tobalboanaa bongo afund afundi ebele bafundamikuna na ntombo eza na bato ebele batangisaka mai ya misu mai ya misu msusu motu aotangisa teakutai na yesu te o e taxe akutanaki na yesu atangisamaia isu toakoakie yesu alobi na ye ke naponaki yo po servie puka o servie diable le problème na ye kofukamana kolela wana eza teke emasone asli akamwe ya mibale atali bapoke to akendaki kofrappe kenao baza bagra mtre ya solo ndenge akofirmai bango bapo bango nde babemeli ye fulu wana na kati ya fulu mpe basacrifici ezalaka Alors, grand merci à tous et à toutes, mesdames et messieurs, très chers amis téléspectateurs, vous nous regardez sur Équilibre Télévision, bienvenue, Jérémy Louimba, les Renards du Désert est en face de vous. On va essayer de parler sur les choses de l'esprit, les questions liées à l'Église, corps du Christ, avec notre invité, le prophète Israël Mbambou, l'homme est là. Avant tout, euh, à tout Seigneur, tout honneur, nous bénissons l'éternel Dieu des armées. Nous disons également merci à tous nos partenaires, les célèbres Dienzun de Washington, Zombala de Madrid, Gérard Saddam de Manchester, Sema Mayasi, femme légitime, Agency Mayasi, Forza Italia, mon président Pedro Moutou, leader à jeunesse, à Association Mède à la Main depuis la ville Fontaine, mais également partout en France. Je suis là avec mon invité, le prophète Israël Mbambou. Bonjour l'homme de Dieu. Oui, bonjour papa Jérémie le Réna des déserts. Invité le Réna des déserts. C'est y a une révélation, mon Jérémy, le Réna des déserts. Très Alors, bien. Pour se présenter, ma casse pour Libotanaza et Baza la Bénie. Alors, merci beaucoup, l'homme de Dieu, santé morale, c'est bon. Bon, santé, c'est bien parce que je suis bien la rate, parce que Christ a bien la paix, bien moral, morale Jérémie. Tu peux démarrer la prière. Merci beaucoup. Mm. Et Dieu de grâce, n'a pas de émission, tu vas dans la la Amen. Amen. Voilà, l'Église, le corps de Christ a touché. Hein? Tu mm. l'un de vous, votre collègue, le pasteur Mike Kalambaye, a livré un concert, un méga concert, dans le stade des martyrs. dans casquette, il y a chanté. Mm. a livré un concert, tu as foule, tu masse, tu as eu plein. Mm. D'abord, pour un déroulement de concert, on a séjourné, sejour wana tomonaki ambouteillage na kinshasa parci parlà nab mpona événement wana le 27moniondenveale 27 ambuteiage na kinshasa ezalaa mikolo nyonso uae yaa22 heure ezala ba 23 h1nr ozocomprendre ambuteae ezalaki na kinshasa ezateamuae tiemamakaauae te

mais tu me balais au baga n'a pas ton ce stade parce que tant batton ce stade époque tenir na kati ya peuple congolais époque oh. tenir na kati ya vie sociale est-ce que douleur est kitty transport est kitty Mais sur le plan spirituel de hein? moni plein et elle a fait qui a conscience ba kabule ba bible na ba tout te plein même un musicien mondial ba ça plein. Oui. Plein, mm. la ba plein plein est en importance est et l'eau que c'est important quand on ça il quand fait à porter quelque chose na kati nation ah OK mais eloko wana ememi eloko omote na kati ya pays eza k bamema peuple kongole abosana mboka na ye aci perdebosana yaoteya dako na bino omoite mtu lanabosanaka bana a atika mbongo kolia matikate alors plan esalami mai auinishe tomoni bato bakufaki mais avan nakoma kuna omonaki nabao mpe présence ya werenon na cncer azalakiinviépéial

na âge aya mwana muke na succe aya mwana muke eh, ba misicie mondele bakomandeya banganga baza na kapacité ya kopesa yo nzela baza mpe bavoyan bamonaka ba makambo pei bambaza bavoyant bamonana ndenge butu ya tnbre ocomprendre yango omoni ke wera ntango akei kuna invitatio ya ye mpo na wera esali ye eh, alimaki teke bakoki koinvite ye banda abotamana mtazwa invitatio aso dia miie chrétien mpo na wereelekeaamsicien na kinsasa bazbele oabengi were ayaki ntang amatina oiuesalko nde mutu soki amati na podium eza motu oyo ayambi christ ommeseeuresaue atubeli andimeli yesu atiki biloko na ye mati na podium mpo apesa témognage wi nazalaki coka nazwi makolo nazalaki aenamni nazalaki payen naomi Et si on a une parole, on a dit, attends-moi, Jésus-Christ, attends-moi. Alors, il y a des gens qui sont dans la cour des grands. cour des grands et la cour des grands, il y a deux mondes différents. Dans le monde des ténèbres et dans le monde des Ah! Papa. Si on a une cour des grands dans le monde, on ne introduire. Pour que Jean-Monie Jésus soit, Alobi que voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché. Si vous avez un peu la temps, pour laquelle invitation est alors, Il y a entière, un pour laquelle l'invitation à a Et ça, vous avez un peu de temps Alors, l'homme de Dieu, mais pourquoi si nous Pasteur pasteur derrière le concert l'église Pourquoi ngai baconser wana nakendaki te parcee bibl elobi le vrai adorateur oe père en esprit et en vérité ntano musicien chrétien aza koadorer aeomba tron na nzambe tron na nzambe soki ekiti elakisake nzambe aza place wana mei kate na bango basimbi tron na nzambe te azosala eloko mo na sentime mpo aprouver batu ocomprendre basala likamo te mpo populationandio zameandiao

jérmi eza na bato ebele batangisaka mai ya misu maya misu msusu mutu aotangisa tee akutai naesu eode akutanai ayesuansile esu alobi naye keaponakio pose le problème na ye kofukamana kolela wana eza teke emsoe aiaamw ya mibale atali baoco akendaki kofrappe ke baza bagr ya solondengeofirmai bapo bango nde babemeli e fulu wana na kati ya fulu mpe basacrifici ezalaka na kati ya ful basacrifici ezalaka il fou bametre wana o bazwa basacrifici na bango mpe yango omoni la raso pour laqele kedo bato ebele bakufaki mas bao baevoke baraisonkzalnango étouffemet déordemet mihael jackson abeta baconsert ya makasi bao baapike bakrie ma bato wanabaakinol asali nerseake kolamuka banima alamuki omonaaonsema anlm le problèe esakeno ezali loi ya aiice place n sikoy baklike bato bakongole nini na mutuna eloko msuso bakike na mutuna jérmi timkili ekufuelongo yatea po eloko baklike namtunbakongole etikaoloamnbo Je c'est un témoignage. Mais est-ce que ça touche à simbici, frère Mike Kalamba Mais ça touche à la simbici. Dans le sens qu'il y a un autre côté, mais l'esprit des combattre, tout ça. Est-ce que le gouvernement a été Le gouvernement Il y a des musiciens chrétiens qui ont fait. Parce que les musiciens mondiales ont été 13 personnes. Vous comprenez Mais il y a des musiciens. La mesure est différente. bamaison mosusbaaualbababoamnbazo bae po college na abetaki concert etcee bato bakufai te ba, khuna... mais bolobai bomoni bacérémonie kabalystique kuna ma basacrifice eza nadeezalaka ya se yo mona te na kuartier moindoi musubaliaka bat msusbaliaka na babat teezalaka eza ndenge moko na biloko na ye yango omoni ke ndenge aza wana bango mibale ba

po diable ya motu amemi makila bato wana ah. je di la vérité estceque accident to insidet ezalaka te te parceque kindoki inconscient na conscient eza de kindoki différent oyebaka te ozala na ndoki meis mosusi aza leka na kindoki amiyebi ndeti ye azal na kindoki amiyebi ah. cetdire aasala likambo ayebi eloko asalaki wan est ce que yo prier pri, pri nzambe alakisoy biloko oloba oh. mei ye ayebi makambo asaliti aonsulte bamaiso oso anski on afandaki aonslmaistebnindmaemindimaemena nzambe amonikef baisamikeike a aati tanke koluka bamaiso wana bangompe bapesi ye batindikeli ye fulu po fulu eza na bafaço ebele fulu ya bangusuy ezali fulu ya bibembe ezalaka bato baye wana bato bakufa

garçon wana lepoe ezali le paster ngai oaser kalambai lepo eza kati na ye keno basimbisi ye tushe ya liboso ya mibale kalambai aza na nsima majabu majabu aza na orrienarce ya finance oomprende mbongo ezalaka na pouvoir aa na force ya mbongo bakokangisio monoko na mbongo soki omatrisa mbongo te na famille boloue na

alongola sapate nalokolo totalai rojet baka bana atake maikala mbai aotake mose mbie so atika maikala mbai tranquille akomaotake s mose mbie o moise mbie asala rojet baka nii mas rojet baka pe abangaki oadeo aao ype wana aligaambn mbongo ekangisake munukoroe baa yaazaakacorompe ti baorompee na mbongofaie bongo mont amateaaikaab soki mutu alakisi nzambe alakisi oke mutu ana aza ya fo aza ya fo alibela ozomanaiur vala baroje baka bayaka ba deniles deniles azaka soki atake ominge so obimisila achange langage ako mokumisa yo teyooza aumela mas bapasteur ebele baza contreconse naa bangefa bakoti yango bato ebee bapasteur ebeleea na regretaya makasi mpona ngefa nzambe akobenga mongala na ministère te yesi omona paster yamungala na profète ya mungala bangala musanabangeeza militairearmé banda y banda parcour nayesi omona paster ya mungalayo lukate yosi omona pasteurniya mungala oyo ya mungbandi oy zambe autilise sama azate bangala babengama na ministère te yano moni ngefa asalaka makambo moboy aza ataa na église te elobo te À Mala, à bangala, a mngala abengama na ministère te oed ye aza militére motaninga ka bete na baémission arazae bangala baa makasi na peche nakimilitaire soki armé amboko popo fanda akimia présidet azolanda ngai alongola baluba aca bangala na armée yo mona armé efana mobuta ataka bango ebele babangaka te bai moto babaa bingambe bangala mis baamakasi bango mosala wana epesameli bango yango moni kengefa ndenge aza wana nzambe akobenga jamais mngala aza ya nzambe te nakritike ete nayebie nzambe akobenga mongalaete alors merci beaucoup le prohète israel mbambo ma bacrétien baotala biso c est vrai koprie yango mpekomobangisa tokosambela wapi baéglise yango zaa bamakiona bato bakufi

il y a quoi qu'on révèle des choses cachées. Si qu'on a un moment on te salit, mais l'église ma coti maman qu'on a appartient à l'oculta Jérémie. Parce que tu vois a des ministères hautement spirituels, spirituel, vois on a des ba tu va créer comme miracle. Il y a faux et vrai. Saint esprit d'abord à créer comme miracle. Il y a des anges aussi ont porter comme miracle. Mm. Mais ça mm. a des démons Jérémie on va me magapie miracle à l'oculta. Si qu'on l'église a miné ne, bah ça la cabilo ni Jérémie. Bah ça là qui a comme miracle mo ya loku ya lokuta yango sik oyo esali batu ke bato bazasui na confiance ya baéglise wana te mm. yango moni la raison pour laquelle bakokoense baéglise oyo ya mikie mpo ekangama parceqe bango baza na capacité yakobikisa ba jérémi baza na capacité yakosala campage crsade mai bato bakobika ma na bango te ealamba zaliapalkosaaebobnaaa nyonsmonaalamba apria oamo abiade ataavgle ana atababa alobapou aza na ministère te atikala na adoration o comprendre mm. yango moni ke ndeko na biso nadege ayembi nyonso ya kuku ebimi na pwisa so. oo nadege abwakeli bango libanga te mama nadee eh, mbumba atoms bazobatela dignité na bango ya makasi errer oyo atoms asala ezala kaka moko ndenge mm. akoma paster rolande alo apesa y église wana akamba

i ataaabongozdma azanabongo koeka bapa ebee mboango na peamakana atekaka sokigalelopteka mlnga mai nakoa bongoi oteka maaango onti pobezademayaga nntibai ngaiaabnai parngai naolyagbato babiki ebeleaayambaki sango moko alobi bamai na bino polayaza na ait so bazwi mai na yo na yaye batali boye na spirituté aye eza na force sango wana babenganaka ye na katolike sok omoni sango alobamar babenganaye na katolike mpo basango ya katolikue bazala respect wana aza sano ya katolike te asalaka mbeba ye aza sango ya eglise katholique libre oyo babalaga na bango aza problème spirituel misala butu sango ya markya wana aza exorciete

basango wana nde babimaa na bamasere nasisoa yambaki aza libumbu nene oymoni aza mwa libumbu bango nde basalaka bage wana na bamasere o basango ya marke wana jérémi aza na esprit de mor kala minita okufa o comprendre bango basangisaka sikoyo mai rouge na makambo ya nzambe ya lokuta na katolique bakokanga asanoya marke wana Alors, on vous parler pour prophète Israël Mbambu. Est-ce que vous avez une révélation? On a un message de l'autre pour une église dans le corps de Christ. La cacophonie, les troubles des Et on de pour beaucoup de respect, surtout les sacrificateurs, les hommes de Dieu. toujours ont appel à que le mariage dans lumière, tokomi kocomprendre te nous les hommes de dieu tokomi koafronter mingi ba charlatan na place nganga banga biso nganga zobanga basali na nzambe te bisonde tokomi koya koluka biloko epa nganga en public en public okende pa nganga bosenga commissio nganga afungolo yo masolo eloko wana eza malamu te 2eo basali na nzambe tozaapart mboko toa nambokamosusu le président de république, posa, a république aya na posa ya soutien spirituel ya bahombre de dieu oyo bazai integre mai tozo remarkeno basele na nzambe oyo bobakaki boza na eglise ya bato ebele makasi ma bojuer role moko te a malamu na kati ya mboka oyo oh jude gressement yango nde ezali kosalake mpo na bapapa bamelaka masanga na kimia nyonso ya libumuko ya munene te o ngai na bota moya kokanga lisusu libumu ezalaka te otikala lingundu libumu munene talá ju oyo ya degressema soki omɛli ango libumu plat netikutubota te ebongo kɔte ya bapapa bóyebake mpo na bokolɔngɔndo bwa bo bokundu bwa bo nzoto bwa yo yebaki bazali na kisi ya force eye hey mokólo nzoto yango nde akisi ya solosolo mokólo nzoto aye yango nde ezali kosunga nzoto ya bapapa mpo li te libala ezala elɛngi mpe nsupu na niv ya dfi te ezali kotraite maladi lokola impuissance sexuel éjaculation précose emoroide oza mobimba awa na mokólo nzoto ezongisi nzoto na yo mobimba na force ya dfoi te okanisi mama mika soki wana tɛɛ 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 che mamaka azo traité les sous sous fertilité diabète narcotique tension niom chauffement matrice débouchement trompe na hernie mais yaba sorte nango nioso so. Na bande ko oyo bazaline ba santé déséquilibré nga na bela ka beri. moana nangazo te zali pe na pete pete lemba pamba pamba yeba ke a na ba boui 100% bio ton nga ton to niveau ya niama pote nzo to ezala mpena kolɔngɔnɔ ya solo soki omɛli pɔtopoto oyo okozala mobimba mpe sante elɛngi neti kaka na lola koté cosmétique ebiso e mama mika reparatrici ya lopɔso mpo nivoa aza kotreite banzoto ya basi mpe mibali palado madame palado mesie bazali na baprodwi lokola pile danana savon anti nduta antitempon anti-tache yango nde mobimba bazali mpe lisusu na creme debote temetis ozongi pembe cheron epuis lise ya nyama gomage bazali kosala ngo kitoko joli pomade ya suki plus wil pomade vimbovi mpo na bapapa oyo bazalaka dimitri kuna na bayendisa bango bakobonga kitoko mpo azonga mpenza mobimba lokola mobali ya solo bazali mpe na creme réparatrice antivergeture mpo na ba basi nyonso oyo bazali na baproblemɛ na banzoto ekosunga bango makasi C'est tout que j'ai appris que tous ceux qui ont été traités sont sans hydroquinone Alors qu'il n'y a pas d'hydroquinone et il y a de l'ATP Ce qui est bien Maison Mika cosmétique et Business Bio Au koki ko la bango Pozo, numéro A17 Quartier Matongé Nakomi Nakalamu Référence Cabine à courant Topoko de bango porte, numéro de téléphone Oyo Plus 243 89 98 27 674 tala bako sabinote, maison Mika cosmétique et business bio Awa, ah ouais. 100% bio p sans hydroquinone n'abaproduit na bangou ni c'est naturel. Mm. quand Lambo joué dans quel pays auront remarqué même jeunesse même mi na base bah komo bete winner bah na mi bal bah komo bete

Bakuta c'était premier ministre. Bah, nana, un an à Maman a dit nommé premier ministre. Asan, la Église a, y a, y oh, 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 bah ben, la Kimtoadi. Hein? Bah, ben Kimtoadi. Oh, place y Kimbangiste. Mais papa wana. Maman wana mitu. Yem papa n'a te encadrer maman. Et lorsqu'on ni maman fa porté na kat y a Na chose y maman j'udi te asalé lourmo y a malam. Parce que Jérémy Bat Bakwa souffrit très bien. Alors, tout mon épeau mot y indi entre quand un Kabila na quand tu sais qu'est à hum. mon livre, Bakuta qui est dans le JLM, hum. il paraît soi-disant quelques combattants ils reprennent, balègnaient bas salaire ma belle. À mon livre, Azu parole, Alobeli Bango, et puis Alobi, mon mari a donné certaines personnes l'occasion de porter des vestes dans leur vie, et comme il débat, franchement la tarave est quand on a pu voir, c'est grâce à Kabila, et comme il confirme ça, oh peu que tu babilles, bah nous allons pas botter, et l'ingi est le rôle à mort au moment de

Mm. so pression ani ezalaki te yanga alache te très bien ya mibale tanke nzambe alingi mboka na ko kongo nde ayei kolashe Mm -hmm. alashaki yango place oyo apesaki bandimaitemutu oyo bapesakiyepouvraeaiaesiena tnpo mm -hmm. babotola ye na dz zambe abatelieti akómi lelo, lelo. Mm -hmm. le problème na kosenga na mama olive omoni mutuoyo azboma kongo ezaka kongoleemoo ko. voilà. mama olive lembe place aza wana asunga a, a, a bato ebele mama, mama, mama art eh azali mpe mama nabi denis azali pourkui mama olive na mama eis basololakate bafanda esika moko basolola bapesa ba idée mpo mibali na bango nde baza na topo ya makasi nini tokoki kosala mpo konge kende liboso soki baza bakongole mpenza ya solo bakongole ezabamama na biso wana basangana bango mibale basala biloko wana dede eloko mosusu oyo barebel oyo baza kuna na nanga bazoluka ndenge akokotola sokika populatio aeolevndenge napokaabila wana bango baaroit ekoma guerre ivile a so, bakoluka place yakokota nde yango wana moni no bazosalba biloko nyonso wana oyo ayaki kuna binini okola pesi biso ingeta ingea ingeta akufakimacristian malang Ma biloko wana siko ngai nazocomprendre eloko nini politique yamboka na biso balinga bafaire esue présiden oy aza e place preside aza en place aza mpenza na soutien makasi te nazosenga na, na rsiden aza

c'est président Lélo a zongi dans ma beaucoup la population mmh. sur le sujet qu'elle ne dé, dédie. Très bien. N'agira le seul message est par Roland d'Alo Batu Niongbaye dit que le président assembleur est par Roland d'Alo N'affirme la déf. Roland Pasteur Roland d'Alo a joué. A sa papa avec beaucoup de respect. Ce qui Lélo beaucoup ils ont tellement bien t'es. Faut t'aller à la Pasteur Roland d'Alo. Pasteur Roland d'Alo, y a un certain côté ça Pasteur et Belin à présidence. Y a un homme ça c'est clair à présidence.

nous ne voulons pas la guerre civile, la division de eh? la terre, la congolaisie, la civilisation, tout ce qui vient de l'avenir. Tout ce qui est à la jeunesse, utile dans la société, tout ce qui le pays va mal. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. Euh, encore une fois, à Luisomba remercie de Madrid. Que Dieu vous bénisse. Merci à la présidente Pedro leader la à l'association main dans la main, depuis la ville Fontaine, mais aussi partout dans la France. Le conseiller Papa Philippe Kabouikou na Fribourg, na Suisse-Irlande, Gérard Saddam na Manchester, le Moutoufou Mouzing, Jean-Claude Chef Koutibé na Paris, Bandego Nionso-Bolingarabisso. Que Dieu vous bénisse. numéro de prophète Israël Mbambo. est affiché au bas de vos écrans pour plus de messages, communication, prière, orientation prophétique. L'homme est toujours disponible pour vous tous. Papa Israël, le PSA, a numéro de téléphone.

alors merci les messages j'ai bien capté à tous et à toutes Merci infiniment pour votre particulière attention nous continuons à travailler alors assistez-nous soutenez-nous priez aussi pour nous participez contribuez au salabus bien prochitez n'oubliez pas pour vos produits cosmétiques sans hydroquinone appele mama mika aza wana mpo na bino bato ya basuki bato ya bote bato ya mafuta bato ya ba uil ma mamamika aza na mpo na bino one on arrivé à la fin merci bay au prochain rendezvou merciomdedi merci